Après des millions de vidéos mises en ligne, Diaspo RDC vous offre un tout nouveau service de location des caméras, des matériels d'éclairage, des sons et un fond vert pour la réalisation de vos émissions en HD. Mais aussi la couverture de vos mariages, la réalisation de vos séries télévisées, vos clips et toutes sortes d'émissions et reportages. Vous aimez la qualité ? Contactez Diaspo RDC au plus 243 81 40 47 978. Je répète, plus 243 81 40 47 978. Diaspo RDC, ensemble de communautés congolaises dispersées à travers le monde. www.diaspora.com. Merci pour toujours vraiment ébélé pour l'émission Oyo. Autre bakamingi yana mama Israël je te laisse na koloba. To bata mabana. Émission bata marabana parce que makambalba tala kakako. Même qui obenga toujours mingi bana maele toujours obenga benga pour dire misala déjà pour moi kobenga. Mama bisika déjà ki bobenga ki benga ki ébélé bana maele. Misala toujours kobenga. Pour moi la zoba ndenda tuna kamituna te maele ndé vraiment atuna kamituna bise kinga jine kene peut-être mama Israël je tout monde appelle l'hôpital ina j'ai expliqué bino le balandi na ya 3w.rdc na la kati ya vraiment hôpital ya maman Israël joie otobe ka centre Tunganzoto za vraiment na kati ya centre Tunganzoto ne uta na kati ya bureau maman Israël joie kana ko sola maman Israël joie pe wote maman hôpital no etali vraiment mamba vivifiant la biso déjà comme ça chaque fois pour le bela kabina o etali vraiment ba vivifiant o to sunga ba tebele zo bon ba couple belé zo bat la qui me pe ba foyer vraiment ebelé et moi mon amour que je net moi ka kana message toujours ba rappeler maman Israël joie pour nous rejoindre fils que la temps reçoit maman Israël joie pour nous mettre na bi maman à répondre vraiment et là ni mi to so na o etali vraiment hôpital parce que tu vois que maman Israël joie chaque fois ba nga pa na ye na ndako na ye et là maman Israël joie c'est qui vraiment ayambanga kati ya hôpital na pour balancer na biso pour comprendre que maman azaka na hôpital na vraiment centre Tonga nzoto et vraiment maman Israël joie comme kana ko sola na biso maman etali hôpital na ye na o etali vraiment ça na ina kati ya ba ONG na ye ma o metali ya ye on a des resanga te ba vérifier maman etali ba chombo. Moi jamais te rater en émission to baki mama parce que ce qui y a ngote mabota minima ba foyer belé pe ba kimia vraiment et choses à la vraiment te on balandi na ngali no meka na ko sona maman Israël la joie. Bonjour maman. Merci beaucoup Ginette. Maman lena ko si prendre vraiment na kati ya centre Tunganzoto ina boy ko na ndako na bile le vraiment na centre Tunganzoto place vraiment ba patient ba yaka maman Israël la joie on meka na ko expliquer biso makaba mambo eli kaka awa na kati ya hôpital vraiment. Merci beaucoup. Awa ezali centre Tunganzoto hôpital abana mibali na basi na bango. Awa nga mama Israël a joie na soignaka na ba vivifiant eza ba produit esalami à base des aliments eloko oyo epesaka bomoi na eloko mosusu c'est-à-dire que eloko oyo eliesaka eloko mosusu epesaka eloko mosusu vie tobengaka yango ba vivifiant parce que nga penza na jija bon na soigner mutu na ba vivifiant parce que ba vivifiant ezopesa guérison rapide na mutu. Tu as remarqué que ça fait trop longtemps bato bazomela banzete pona ba sexe non or que nzete ko bikisa sexe te to monaki bato bameli ba ankoro na tango ba pakoli yango ekubisi sexe comme si ambomé sexe mais sexe kufi e bandi pe kokonda ba conséquence à mabe eza na biloko ndenge na ndenge o ezali chimique na o ezali penza banzete na o etali sexe tango na moni ke sexe eza na bilia nango na préféra ki ko soignaka bato na bilia o eliesaka sexe pona kopesaka sexe makasi sexe ezala tout le temps na force nango ezala tango nyonso en forme na soignaka nanga bato awa ezali avenue Kimbondo numéro 164 fiche nanga ezalaka $60 wana nde ezaka consultation nanga na mutu nyonso o ayaka awa na hôpital okofuta $60 na yo ya fiche tokokuta nanga na yo na kati ya bureau na ngai oko expliquer ngai problème na yo
ngai pe na kosala obe examen pour comme ça soki na sali obe examen nde na koyeba ndenge maladi na yo ezali na koyeba pe ndenge bandaki alors na kozwa ba vivifiant oyo ezali correspondre na maladi ozali na yango ba vivifiant oyo correspondre na kana yo yango ndenga na kopeso yango na sala kandenge wana. Ok maman, si vous avez 60 000 wana votre monde a futa mbongo na banque parce que on peut futa 60 000 wana pana. Bon normalement na muto ayebi compte bancaire na ngai akendaka na banque a pesi na ye ayelinga ka bordero to bakotindela nga message na batindela nga message mais soko moni ko futa na banque te oko kopesa ngai moko na maboko tango koya awa na réception okokuta bato bakoyamba yo bakotekela fiche na yo alors nga na koyamba yo na bureau pona yebaka na yo tango kofuta nde na kosoigner yo. Est-ce que maman tant fait 60 000 wana à côté de la consultation tant que retrouver maladie exemple na pese exemple au petit bia nous autres na yé directement au pese on bakis on bandaki na pourquoi tout en sandi bia oyo eza maladie ma exemple au soigner au consulter au moins que azana maladie eza bien c'est l'analyse oyo ça directement au pese maman qui na yé il peut avoir fait 60 $300 na banque pour ba vivifiant na moi neza ba secret ya musala baka eza différent ka ya $300 ezali ka ya $250 ezali ka ya $200 ezali ka ya $150 ezali ka ya $100 ezali na ba garçon parce que maladie nyonso na kati ya nzoto mwana mobali eza ka bia te bia eza maladie moko na découvrir ba vivifiant nango ou ezali ko soigner bia vraiment rapidement sans problème ba vivifiant wana ezali ba vivifiant oyo okotrouvango awa na santonga nzoto et pas na mama Israël a joie pour na sala ki yango déjà parce que na remarqué soki mwana mobali azobela bia okomona azozwa ba traitement nde na ndenga azobika te abandi koloba taza na hémorroïde pese impuissance sexuelle eza bongo te d'abord kutu hémorroïde d'abord hémorroïde ezala nango maladie te hémorroïde eza eloko oyo ekomelaka mutu nyonso soki nde onéglige yango ecomplike mwa moke mais traitement nango ezwaka tant te hémorroïde ezaka na guérison le même jour soit 2 ou 3 jours ya traitement guérison totale na mutu aza na hémorroïde ezaka nango maladie te po eza eloko moko ezwaka mutu nyonso oyo asalaka ba mouvement mingi avandaka mingi na kiti atambolaka mingi na mutuka na makolo ayembaka donc musala makasi mutu nyonso c'est possible akutana na mwa hémorroïde mais ezaka maladie te ekomaka nde mwa munene soki mutu anéglige yango mais soki mutu anéglige hémorroïde te ye wana aza kose retrouver na babia ndenge wana sexe muke mukuse azali kobeta baku ebele te kaka un coup deuxième coup difficile aza na carburant na mukongo te wana penza eza hémorroïde te wana ezalaka bia parce que maladie soki ese toucher sexe et surtout soki ese bandi déjà kokondisa sexe eza bia plus soki déjà mutu azobela o mukongo parce que sexe ezaka sensible mais na tango sexe ekomi toucher na problème moko songolo pakala tokobenga yango toujours bia mais soki ebandi kokondisa sexe tokobenga yango bia plus. Ok, maman, les gars, on vit tomber en milieu plus. Mais maman, toujours on a un Kinshasa awa. Parce que quand on a Kinshasa, bah, excusez, on habite dans le comme si tout le monde à Kinshasa. J'ai un garçon qui reçoit par exemple la bina film robot. Ah oui, qu'on bête ma peau et belleté. Ah maman, on nous est mouru. Ouais, toi, tant que déjà que bandit, oh, on peut capter bien si moi je n'habite. Non, on dit mouru de bandinga. C'est mouru de. Soko azobeta ba peau et belleté. Ezali peut-être problème il y a faiblesse sexuelle. Azana problème il y a faiblesse sexuelle, soit azana problème il y a manque de carburant. Azana na carburant na mukongote. Alors moya beta pe baku ebele ezate. Mais ce qui peut azana ye déjà na mai na mukongo mais azo ko beta baku ebele te, azana problème il y a faiblesse sexuelle. Mais ezali hémorroïde te. Hémorroïde te. Ok, merci. Si vous avez la réponse, vraiment la question au bien. Les hémorroïdes et le vraiment.
maman siko tozomona awa mutu aye osali consulter osali banalise omoni ke carburant esili wana opeseka mo kisi oya carburant opese gamme complète bon na ba examen nga na sala bana mibali natalaka d'abord misisa po mwana mobali oyo misisa na ye eza ya kokauka na kati seke aza deja aza nenaka ezolakisa deja kaza na carburant te soki carburant eza na mokongo ya mwana mobali na ba examen oyo nga nasalaka na oyeba deja ke carburant eza te bon nakokosala examen nazomona ke awa carburant ezali me misisa eza ya kokauka misisa oyo ekauki ndenge nini nakoluka nayeba eloko nini esali ke misisa na ye ekauka akutana na problème nini akutanaki na maladie nini parce que misisa pe kaukaka mwana mobali oyo azalaka vraiment colérique oyo azalaka ntango nyonso elongi ya kanda misisa omoni kaka ndenge misisa motema ekangamaka ndenge mpe misisa ya sexe ya mobali mpe ekangamaka mwana mobali oyo akutani na émotion problème moko grave misisa pe kokosili kozwa problème mwana mobali aza na souci na motema to pe mwana mobali azobela akoki pe kokuta na problème ya blocage ya misisa alors nazaka na kisi moko nga napesaka mwana mobali soki ameli kisi wana d'abord misisa ekofungwa so misisa efungwami après traitement econtinue donc moto aye na ka na ye moto mpoza ke ntango na kosala moto examen nde na oyeba maladi ezana parce que mama ndenge otindaka bato na étranger gamme mobimba wasko mpo oanalizaka bango te otinda bango nyonso mbala moko te na analizaka motu na moto aza na gamme na ye bagame eza différent bagame eza différent eza na moto akozala aza na gamme moko boye ka na ye ezosenga gamme na ye ezala lendisa eza na moto mosusu ka na ye ndenge nga nayoki ye mpo asololi na ngati atindi mbongo na ye asololi na nga nayoki ye nasali analyse alors nakomona ke gamme ya moto oyo ifo ezala peut-être gamme telemisa to gamme ya moto faut ezala peut-être gamme démarreur popikiliki démarreur pourquoi parce que ngai nasi nayoki ye nayebi siko nde nzoto na ye ezali nayebi siko nini ezotungisa ye parce que eza na bato ebele na kati ya mokili oyo na bamindele na bato mingi babongisa sexe na bango te banéglige sexe banda bongwa na ntina kimokolo yango wana ozomona motu mosusu azoloba nonga namoni age na nga mde bomi sexe age ekoki koboma sexe na yo te parce que le sexe ne peut jamais vieillir le sexe ne vieillit jamais sexe enunaka te eza eloko eza na kati ya nzoto eza na vie na yango soki kaka ozobokola yango malamu ekozala ntango nyonso en bonne santé. Ok, merci vraiment. Le bisexe, vraiment, ils sont toujours en bonne santé. Ce qu'on doit laisser en malamu, aux autres beaucoup de malamu. Parce que tout le monde a rappelé mon nom, laisser malamu, dans la malnutrition, donc médiocre, santé médiocre. Et on va vraiment bali mingi, vous laissez le sexe na bino. Parce que vous laissez le vivifiant. Atega ko lesa chombo na yo, o ngaka fo encore et surtout encore te mettre cassette. Encore wana izalaka boye. Mwana mobali moko tango asaila tankoro baene awa sikoyo soko simbi sex na ebo azoyoka te donc okiko sota mbeli okati yango kia donc sikoyo tango etelemaka bongo lere kokita ekwei ekozala susu na tayo ezaki nango te abongo osalela omona tango ezokonda ezosanga force nango po yango eza lokola tango etelemi na libre wana eza lokola moto azouta likolo ya etage azobamba na ntina nsima apanzanaka ndenge ankoro asalaka bon nga nakoprefere na koprefere mwana mobali nyonso avant outilize kisi moko songolo pakala il faut benganga nga nakopose yo baquestion nakoyebisa yo façon nini yo koko utilize kisi po nani eza na mwana mobali moko oyo azali na Kinshasa atindi mwasi ne na poto mwasi sikoyo awumelaki mwasi ntango azoya ayebi ke spécial rapport sexuel esala me mibala ayebisi nga bi mama mwasi na ngai akoloba ngai nde naza boye nasali viva awa na nsima me ntongo ngai eza na problème mama akokomprendre ngai
ozomona o akoya samedi oke lokola kwa samedi problème ezate tala vivifiant oyo na stimulant naturel parce que stimulant chimique ezoboma pe ba sexe ebele ya bato ma stimulant naturel soit carburant oyo soit énergie konzo yango oyo telemisa na lendisa mela yango tango akoya bosala rapport sexuel na bino nango elekaki malamu sima nango a continuer traitement na ye sans problème jusqu'aujourd'hui aza na yebi en tout cas mwana mobali kosalelaka biloko bisalela te il faut kutanaka na munganga po munganga akolakisa yo ndenge nini yo okoki koutilize eloko wana po ezala malamu mpo na yo mpe ndenge nini okoki kobatela sexe na yo wana. Maman va me suivre dans le ceux qui ont mis le bâton belé à mina moi cité et condisa sexe. Bon, et condisa sexe pour nani parce que sexe c'est eloko moko et mesana na ba mouvement nango. Et mesana na ba mouvement nango ceux qui ezo sala musala te misise. Et comme sexe chômeur la vie à travailler, la vie à chômer, de la vie marocaine, de répéter ces là, sauf que pour les chômer, manifester ma camouflage à chômer, donc manifester ma camouflage à chômage. Ce qui c'est que c'est chômer, nous les gens au travail, ici ça n'a pas de kangama. On a déjà qui est bonne, la personne a raté loin, la maman Jenny, maman, Azara, on a croisé là, au combat, à terre, au pont, parce que maman était la joie, Azana, vous m'appelez même bonne, à Lyon, des bonnes, ndelelelo yo batu nyonso babela ngo sute po hémorroïde ezaka nango maladie te ezaka kamo eloko moko ekomelaka mutu par rapport à situation moko songolo pakala ozoyoka so ekomeli mutu asonyeka muke sili mais soki déjà mutu aza na problème à sexe faut kutana na sexologue dawa kutana ba traduit praticien akokutana traduit praticien soki azali sexologue ayebi sexe bien asonyaka déjà bato esimbaka wana ça va mais soki déjà donc à soigner pour n'etinga na ndenge na yebeli sexe wana selon moi na yebite ceux qui ont mususu ça d'accord na ngai ceux qui azali na yebite ceux qui azali gloire au Seigneur bon ngai ngande na yebeli sexe na yebi que sexe elia kanzetete sexe elia kapenza bilia nango sexe za na biloko oyo soki olie yango na munoko ko verti na kacha sexe wana. Alors sexe c'est eloko moko eza pe na vie nango na kati ya nzoto ya mwana mobali ozoyoka sexe eza lita matin misu soki eza na biloko nango ya kolia po misu eza na ba mouvement yango esalaka tala ndenge misu ebuja ozomona eloko nyonso ezalaka na mouvement na nzoto ya muntu nzamba asalela yango ebilia nango ozoyoka nzamba asalela eloko nyonso ezalaka na mouvement na nzoto ya muntu nzamba asalela yango bilia toyebi biso nyonso toyebi bilia oyo ekolisaka manzaka toyebi bilia oyo ekolisaka suki toyebi mpe bilia oyo esokolaka misu oyo ebatelaka misu toyebi ke babassin bafese bana basi mpe ezaka na bilia nango bana basi ebele mpe basi basutuka bayeba yango baoyo toswanya nanu te bayaka kozwa yango tolo ya mwasi mpe nzambe asalela yango bilia eza na bilia moko oyo ezaka soko zoli yango kaka mabele koya yango moko sans problème ndenge moko na sexe eza na bilia moko naturel oyo ekoki konuire santé ya mutu te oyo eza na ba effet ya mabe te na nzoto ya mutu bilia wana nde kokende vers tina sexe soko lia. Ok maman, non, je peux expliquer mais celui qui non
qui va vraiment jamais peut-être hémorroïde qui jamais qu'on vivre là-bas produits chimiques. Produits chimiques et eloko ba utiliser ka so mutu azobela. Mais produits chimiques ceux qui produits chimiques penza ka pona ko liango ndele balambela ka bisongo ba che ba tomate to liet. Ya nzoto wa mutu vivara na produits chimiques te vivara na biloko olia. Eloko lokola sexe ezoyo kana na produits chimiques te ato tuni ba mindele ba ko contredire ngai te ba oye bisoke sexe ya mutu ebongi nango na ba produits chimiques te. Hémorroïde ba toazo ba to hémorroïde boma sexe. Hémorroïde soki se bomi sexe et ça sous hémorroïde te. Pour moi na mobali ngana sinetsa bana mibali na lobby nazaka na mwa pomade moko ya mukonga na pesa kabino ozui mwa matembelo saliboye opakolika mwa pomade wana na nisa le kotisi abupia soki po boye kobaka matembelo baki ata mwa fufuti siko parce que okokende kobaka babiloko ya mabe kosisa pe hémorroïde yango pe te ozomona il faut que ça l'attention pour hémorroïde eza maladie te okoya ko détruire zoto na yo na façon moko ko comprendre te soko moni sexe na yo za na problème koloba te ke o mama na za ni hémorroïde attention ngai nde mutu na koyebisa yo eloko nini sexe na yo ezobela oui parce que ba garçon za komona si tetra asangisi na whisky au mela pour hémorroïde donc c'est ba garçon non bon okosangisa yango na ba garçon bazo umela suna mutu te ba komi kokufa avant l'âge basi bazotika la ba veve pour garçon asi à détruire nzoto na ye ko sangisa ka ba tetra na ba whisky ou en tout cas ya tika ko sala makambo ndenge wana vivifier sexe na yo na ba vivifiant na bilia ya sexe ça va aller na sina pesa bino composition ko sala carburant ndenge nini ko sala carburant ekota na mukongo na sina laksa bino pe na repara kabino ba sexe eza muke mukuse na yebi réparation nango ato botama nango muke mukuse to ekondaki na biabia nga na yebi réparation nango na repara kabino déjà ba sexe tika konyokola nzoto na yo na komela bimela na kobaka ba produits chimiques comme ba produits chimiques obite ozobokola chombo ça ne peut pas se faire ce qui ezalaka bongo ndelelelo ba garçon bazana ba problème na ba sexe te omoni bato bazo tâtonner na konyokola bino ba chombo na banzete lelo ba problème ba chombo ekomi ebele bato bazo benga nga bazo bisanga ke bazo mela ba biloko ya ndenge na ndenge bazo bika te sikoyo zo mela banzete pona nini sexe est-ce que sexe ko lia nzete sexe za na biloko nango yango eliaka oyo nzamba sala sexe eza maladie te bandeko bakende oloba no tenzeto ekoyesa chombo no munene mais ça c'est quoi ça n'existe pas chombo yaka munene mulai na ba vivifia nango soko zoboko nango malamu. Ok, merci maman. Laisse moi la ata bino mokodi te trop sangisina alcool même médecin pour l'hôpital sera possible qui ça que c'est comme l'alcool tu as repéré ça que non mais la kiss ko simba alcool ata mukite il y a aussi tetra sangisina alcool au milieu ata yo whisky na combien de pourcent ba ebele ba benga mama ba lobi na sala bo nga na zali na banzete moko na omela ngo na sali déjà un mois na sali déjà 2 mois na banzete moko ba pesa ngame ekosimba ndenge nini est-ce que sexe na yo est-ce que zobela sexe ezande kolia malamu te sexe ezana problème ya malnutrition ata yo moko mutu soko ozolia malamu te est-ce que ozana force jamais sexe bato baza kokoba na kopesa ba sexe banzete nan bazui enseignement sur le sexe te ezala bana baso bazana na ba vagin polele élastique esila ba mai ba mikusa nan bazui enseignement sur le sexe te ba oyo pe bazana na ba bassin te na mukongo nan bazui enseignement te na ba o bazana tolo te na bana baso bazozanga suki na ba o bato bazana ba misu rouge nan ozui enseignement sur les yeux te nyonso wana ezosenga kaka to forcer na enseigner mingi pe ko bongisa bino na ba vivifiant o sa il pe banzete mingi banzete za ko détruire bato eza na ba kiss musu eza chimique yo meli yango pona sexe me yango eke ko beliso bare yo meli yango pona nani mutu pasi me yango eke ko nyoko lo mukongo o meli yango pona maladie mususu me eke ko détruire peso maladie mususu basi de tondi ebele na nzoto boye o mona beauté nyonso zaka nango esilio okomi mutu lokola mokombosu okomi mutu lokola nzete ya kokauka okomi te okomi loposo lokola nkoba obandi kobeba nyonso wana nini
bakisi mususu esimbi na organisme na yo te tika makambo bakisi luka bavivifiant osala traitement c'est très important. Ok, si vous mettez to batama vraiment bana ya ba mama bolimbisa biso stoma to avec introduction na makambo tous mais siko mama bobo mama bana s'il vous plaît ba mama ba parents mama papa yaya ojomoda pardon en tout cas limbisa biso batamisa bana pardon soit sur la machine au déplacer sur le téléphone au déplacer en tout cas et ça va battre na chambre. Et puis bano bazara mi curieux wana ba nini ele kan tout comme moi curiosité wana pardon tout comme maman batama bana moi Israël ana ma ko expliquer biso makambo etali motuya vraiment ya tokoti ko na mozino obezabuma na be on mimi ya motuya vraiment ya émission on batama bana parce que surtout batami bana o te mabe vous mise à chaque fois hein toujours mabe à chaque fois on peut toujours que bana bazobota avant makambo ko amonje kina mona ki papa ngapele ki penga pena ki nikomeka. En tout cas, vraiment, tout battre ma balle. Maman Israël a joué. C'est vrai qu'il va te passer bien en ami. Maman Israël a joué. Moi, c'est vrai que Fimoura bien en tout cas. Hein, Pierrette Barbara, parce que ça va bien en maman Israël. Pour moi aussi, c'est bien la peine mon balle. Faut ça combien de centimètres. Bon, moi si poids c'est que la penny à mon balle. Vous amenez une ligne. Penny. Lelo penza mama bata manano papa pe bato bata mabango bango banani bana. Bango nanu ba qualité. Batama bango eza penza ba secret na biso biso to batama karango bango poto sola masolo na biso to komisiko na tango ya kosola makambo na biso oyo etali bana etali kutu bango atamukete batala ngo kutu te bango bakotala kaka banzembo ya Nzambe batala makambo te sikoyo sexe lokola oyo ngana Alexa Kabino oyo mobali oyo azana ngo ya modèle oyo ozoka mobali oyo azana sexe oyo ya taille normale oyo ndenge ezali awa ndenge ezabo ezana ngo 19 cm et puis ezana circonférence moko ya malamu ozomona oyo tango yango ezali kokota na vagin okomona te vagin wana soki ezali vagin moko ya élastique ya malamu okomona ke sexe oyo ekokota na difficulté ekoti tango ekota na kati na yo vagin na ye peni boko sepela po bozalaka baninga baza ba camarade il faut ye oyo vagin asalama po ayambaka moninga peni bayambana baza kokutana so bakutani lokola bazaka bami il faut bayambana oyo ayeboye bayambani penza basepeli bango mibale poske bango mibale baza ba camarade mais tango yango ekoya boye eza nango boye ekuta yo boye ya élastique esi la tali élastique ezate siko ya kosepela te bayambi ete mupaya o bayambi malamu te akoya lisusu te po mupaya oyo ayebi ke esika nga akenda bayambaka nga malamu abanda koya mais tango ya ye yamba ye serré moninga boye alors vagin po serré ye esengeleza na élastique ya makasi eloko oyo ebomaka vagin élastique ezali bobele ba infection ezali bobele manque de connaissance muto azali ko vivifier vagin te azali ko lier sa vagin wana malamu te vagin comme na santé médiocre esili élastique ndenge kaleso ya mama tongelanga ezaka soki élastique wana ese longo ya tuka ça ne va pas na yango tokoloba na mwana mobali te yo pe sengeli ozala na chombo penza elongo bani po tango yango ezali chombo moko ya taille normale okomona te moninga tango yo ozali koya kokota ozali koya kokota okomona ke akosentir yo ozomona akosentir yo mais soki yango eza ya mukie sikoyo ye moninga azali quand même mune nazozela te tango ya azali koya po yamba ye tala modèle oyo koya kokota boye lokola moyibi aza kokota na ndako bamona ete nzoka nde tango ya azali koya esengeli ye vagin a sentir ke ye wana aye parce que vagin nde ye mutu ayambaka ye mosusu azani na vagin ya normal eza na élastique nango ya kokoka me chombo oyo ye azali koyamba ezali muke mingi alors mpona kobongisa chombo wana ezali pasi te ezali ka likambo ba vivifia oyo tango nga na étudier na ba recherche na nga na sala
nasi nasalela bino telemisa lendisa na bopikiliki démarrer énergie konzo na carburant nasalela bino biloko wana po ebokolaka chombo malamu chombo ezala na taille normale ye chombo pe ata ye aza na taille normale kasi soki azali kobeta kaka un coup to azali na bapane sèche en tout cas chombo wana azali kosenga réparation chombo oyo ye azalaka na ye na taille normale mais lelo abelaki maladie nini eza hémorroïde te eza biabia parce que maladie soki ese touché sexe eza sous hémorroïde te bandeko hémorroïde ezaka na nice ngana kama ka batu penza omona chombo ezobela nango onga naza na hémorroïde chombo nde ezobela hémorroïde ezaka maladie te ezaka eloko moko ya pamba esilaka nango na bangai na bamatembele biloko ya mike mikwana obaki na yo hémorroïde esili bien aimé soko omoni déjà chombo ese bandi kobeta kaka un coup deuxième coup ekomi difficile na chombo okomi omataki boye elembi yango moko ekomi na destination te chombo wana déjà eza na problème ekomi na problème nini faiblesse sexuelle éjaculation précoce chombo ebandi kokonda kokoma moke mokuse wana ezali nini biabia maman sikoyo bike chombo normal faut ça exemple étant sous mesure bongo oyo ezali na impuissance ekotelema kaka soki bareparango ndenge eza elemba modele tala ekokota te tala ndenge ezosala tala soki bakotisi yango na makasi lere ekoma na kati ekosala eloko te ekosala musala te kovanda kaka yango moko ato bouge omata okita yango evanda kaka boye yango eza komata kokita te mwasi akosentir eloko te chombo ya modèle donc eza déjà ebelaki makasi tango beli makasi ekufi mais sikoyo po ezonga na bomoi esengeli kovivifie yango na bavivifiant ezonga pe lokola oyo eko soki asepeli eleke oleka nango problème eza te makasi na mosi na ye. Ok, merci Penato Pesibo Retro Pays, le joueur au suprême, Otobenge suprême, Chancel Mbemba, ou alors je ne Kinshasa Pena, d'abord retourne à Mboka na biso Congo, Kinshasa ou Yamara Mounyonso. Atoki ok, en tout cas vous m'avez à Kinshasa, faut qu'à toujours aux zonga, faut toujours aux zonga. Marambo vous métallier, Machombo voilà, tout mes 14 le maman Israël est journée dans le bas, fille ou à sa vierge. Poupenu ekota te okonyokola ete donc mwana mwasi oyo ya vierge esengeli kodevierge na ndenge ya malamu soko oza nango ya boye ekobali mwana mwasi aza vierge soko oza na posa konyokola te fo kobenga ngai nga moko nakopesa batechnike oyo kodevierge oyo te pardon na mwana vierge te okoboma okopanza ye il faut kobenga nga bino mibale na mwasi bovandi mwasi aza vierge yo chomono ya monene bobenga nga bino mibale na opesa bino batechnike ya malamu po rap o de vierge na ndenge moko ya malembe na ndenge moko ya te obebisa moninga te. Oui, c'est ça. Maman le bebisa moninga te mas ko se tanga isalamike abali mwasi na ya kote vierge za na penyamo donc faut ka benga ba ko benga nga na za sexologue na sunga bango soki opanzi ye mabe ekozo otampo boya kozongela odon okobanda akobanga moyete donc soko so panze mbala liboso deuxième fois akolinga te akomi kokima yo kobanga oloko anyoka. Oui, nazo biso vérité akokima ke koluka waza nango ya mukie c'est ça soko lingi ko perdre ete boko benga nga naza na technique moko na kopesa bino oyo boko sala ke malembe ti suka amesani ye mo kuta ko mosenga. En tout cas maman même pas film suspemona azali déverger mais sur mon azali déverger maintenant sur un niveau moko boye za ba limite mais écoutez ni lo mo boye ko sa net et loko eza nango 19 cm ko landa ngo boye te eza nango ya yoka o ya normal ele kaka lisusu yo mukie na munene te na munene te taille munene ça va na taille o penza nzamba sala ele kaka oyo ndamu o penza ba Abraham bazaka nango na banowe ele kaka su oyo ndamu ça dépend siko okobanga ngo ndeni ekokoka mwana mwasi ekokoka pe
ekobeta deku mwana mwasi ayoki bien oyoki mwana mwasi akoyoka bien na oyo po ata mwa pasi eza moke me elenge kozala makasi po posa ekosila yo olingi batika kona posa ya moke esisaka posa noki te ya moke fo baku ebele me oyo avec deux coups déjà to un coup déjà d'un coup lokola mobali mwasi aversa anoki deuxième coup déjà mwasi mpe asengi abandon parce que tant mwasi asenga abandon mobali amonaka ke oui mwasi nanga atondi sikoyo atikaka mwasi ne na nzala jamais etika aza nango ya monene po soki asali mwasi na ye mwasi asanti ke basali ye po eza na mwasi mosusu so basali ye azoyoka eloko te akebaka esala esuko te mosusu mosoka basalaki ye na ntongo me mobali ake na mosala bo deux personnes baye kosala ye lisusu vraiment to place abimaki akendaki abimi bien akei bino bokanisa ake place moko to matanga to fete me basali ye na 4 personnes asali yango na 4 personnes mais soki mobali na ye aza nango ya boye ntango basali ye kaka mbala moko esika mosusu ya okenda afongola so makolo akozala na ngenge wana na nzoto ayebi ke bauti kosala ye esengeli ezala na taille normale soki basali mutu asanti ke basali ye eza te ke ya moke mpo so basali yo basali mutu amona loko ondire basali eloko te eza bien te mama esalamaka mpe mona moto aya na tshombo boye bazangi mpe carburant ebele bazaka nango mpe bazanga carburant banda abandaki azoverse te mwasi sikoyo asa verse so combien de fois mwasi asa bandi mpe na kozoka me ye banda abandaki azoverse te omona ti mpe averse te ezali donc wana elingi koloba te carburant eza te sikoyo so oza na carburant te okobota ndenge parce que na kati ya carburant nde batetare ezali ok mama Israel mezo atondaki koloba ke bafille mosusu mpe omona aza na ye vierge ape vierge te bakute na eloko moko ya boye explike biso obike te eloko so akute na nini moko ya boye akokende normal mais oyo aza nanu vierge so akute na eloko moko ya boye fo babenga nano nini omeka nanu koespesa technique oyo etali makambo parce que makambo esengaka mama fo koexplikaka bango oyo esengaka mpe biso parce que biso ezokende déjà makambo fo koexplikaka biso mama Israel joke eloko oyo ekozanga mpe carburant faut expliquer te mobali fo nini mama Israel plus no message na bamibali oyo tosangisa ngo nyonso en général oyo bazobala abali sika mais amiyebi moke nga nazala na carburant te carburant nanga esilaka nango nokinoki mama Israel mais andimi kobala mwana bato mpo nga na bakamimi mpo kende konyokola ye parce que so carburant esili ekosimba te parce qu'il faut tobota mpe bana mama Israel te faut tobavete mobali fo azala na carburant fo tobota bana po carburant nde yango nde epesaka bana mama Israel bien donc expliquer bana mibali vraiment parce que nous avons maman na bango so bina bomba onde ba message vraiment koyoka yo eloko nga na koexplike bana mibali ya Braza na ya Angola baza cool bango bayokaka soni te na kobeta sete mpenza na bana mibali ya Congo koyokaka nga soni te mpo nga nazali mama ya bana mibali nazali mama oyo nzambe atindeli yo mama ya molimo mama oyo bayokaka ye soni te oyoki nga soni ozangi nyonso te il faut koexplike nga likambo ndenge ezali nga nayebi tshombo na yo de A à Z parce que ngai nzambe atindanga nazala mama na yo ya molimo nakolakisa yo eloko moko na moko nakobongisa yo nakolakisa yo eloko nyonso mpe nakobongisa yo nga nakorepare yo parce que eza mosala oyo nzambe apesa ngai mwana mobali fo azala na carburant azala na telemisa mpe lendisa azala na bopikiliki ademaraka ngo mpe démarreur po mutuka soki oza na démarreur te okodemare ndenge nini wana oza mwana mobali koyoka nga soni te o te po aza mosali ya nzambe mama naza mosali ya nzambe o naza mosali ya nzambe mpo na yo ti nga naza mosali ya nzambe mpo na yo alo soki yo kobombelanga makambo na yo eza pasi ngai naza mama oyo nayambaka mutu nyonso naza te o te nga naza sango bote naza mama oyo nayambaka yo il faut nayeba nini ezotungisa yo mpo na repare yo koyoka nga soni te oza mwana mobali naza mama oyo mpe naboti bandeko naboti bana mibali lokola yo aboti bandeko no ya mibali baza soko ya okuta bandeko no ya mibali bazali awa
oyo nga mama no na bota bazaba bandeko no musuba yano musuba leki na yo naza mama na bino nazaka mama bana mibali okobombela ngelo kote makambo yo koko yebisa mama bota yo te okoyebisa ngona ngai posi okoli ekozala soni ovandisi mama te oko expliquer mama ni osi okoli mwana mobali ase akoli mama na yezalaka mama Israël la joie oui eza ba mama o bazaka sage ba mama moko ya mayele parole ba pe makambo yo naza na mama moko oyo akoye kosungo nango aza mama ya bana mibali oye bayaka na bana bango ebe bayaka na bana awa ah oui parce que mwana waza na moins de 18 ans quand même fois à l'accompagner na ba parents ceux qui aza accompagner na ba parents tenga na kotuna vie ya ba parents na ye avanga na soigner chombo parce que à partir à 18 ans ti likolo nde mwana mobali wana aza penza quand même na doit ko découvrir ko yeba ndenge nini ya kobokola eloko neza malamu parce que na kati na yango bana bazai makando bisala bana kati na bana zeli parce qu'il faut carburant sur les bana faut bazala pour un maïsengo ya kati vraiment ya ndaku ya libala mtu bisala tukoloba na ndaku vraiment libala faut moi ça buta comment il s'est joie c'est vrai que moi c'est fa buta et tout ça toujours koloba ah yana ngara mingi to bata misaka bana parce que baba bata mabango musika vraiment mama isana ba tumsolo baka oh non mutu tous pas lutter ngali ngamos na so kaza to bengo to ba période voilà so kaza na to bongo règle parce que so kaza na règle alinga tenga na coucher na ye mais yemo repona ese bila je mo ça na règle ba coucher na te so ki moi ça na règle tikaye a comme na période moko sacré comme akila ezelo komoko so ki to koti na mozindo ya expliquer qu'est-ce que le sang tika moninga tango azana ba règle na ye tika calme ba règle si là au sala rapport sexuel parce que tango yo zozo makila wana bandi ko koti sango na kati nzoto na yo oyebelo ko zo sala te mokolo ba ko expliquer yo yango na molimo ko sutuka c'est déjà trop tard et puis comme on a commencé à dire on a peu possible kabwana na bino oyo ko vivre na oyo ko zo simana e po yo za déjà na makilani na nzoto otika ete azana kati nzoto no ndengo zanga yango wana période wana ezaka période moko sacré ya mwasi otika ye ba règle si la bongo ko sala ouais mon côté ça déjà qui question aye maman déjà vraiment à répondre maman mbali ou moi ça mbala solo possible ça moi c'est faut combien bon mobali azambala solo pour sepelisa mwasi na yeso ki azana chombo ya munene lokola oyo de chombo normal azana chombo normal deku mwasa kotonda bien sans problème chombo ya moyenne 3 coups chombo 3 coups 4 coups chombo ya mukie bongama na ba 11 coups atonda nokite ayoka neto sali eloko te il faut penser sentir ya wana ngana zo bisa ba couple belé na lobi bomi bongisa bino mibale mwasi amibongisi akomisi élastique a vagin muke mobali pe amibongisi akomisi chombo na ye na ndenge moko elongo bami comme ça vagin oyo emisa na chombo oyo bongisi chombo bongisa pe moninga vagin po vagin asepela chombo pasa la nini asepela. Maman, mais c'est important que on balance traitement, pas de traitement balance la moko na mostamba. Ça dépend koyoka na bango mais ba o baza ko zo traitement mwasi na mobali ensemble eza couple moko kitoko penza. Eza couple moko kitoko penza ba yoka na vraiment très bien. Très bien mobali eza na traitement mwasi pe na traitement rapport sexuel na bango vraiment ezaka ya bien ezaka vraiment ya kitoko penza parce que moi ça comme kelenge élastique ezokoma muke mukuse pe azokoma elengi bon mobali pe chombo kuna ezozanga makasi te malgré zoluka koya munene mais komi déjà na bopikiliki moi ça ko sentir que basalié mais moi ça azo sentir que basalié esengeli okanga élastique wana ta mususu mobali azana temps ya kobongisa chombo te yo bongisa nde vagin na yo élastique koma muke vagin koma muke potango azo ya kokota a sentir que ngana zokota quelque part azala lokola te mupaya moko boya coach azotuna nani azali nani azamuto yamba ya zate azala o penza bayambiye
tango ye akoti. Vraiment c'est très important. Na tango akala l'air batu bazwaki na solution oyo te, batu mingi pe bapesaki batu ba position oyo ekoki kopesa vage koma mukie. Par exemple tango mobali asa koti likolo na yo, obandi kokondisa vage yo moko ndenge soso asalaka soki asumbi. Emoni wana pesa pe système bien tango remarquer que élastique c'est fongwami mais mobali sengeli asepela. Tango yo lali tu doit kolanda yo kolali na olali pona moninga kotisa kolanda bilengi teke obanda kobaluka te yo sunga moningo satisfaire ozo baluka pe ozo kondisa ngo bozo kangango boye po vagin ekanga chum. Mais ce que bongisi vagin wana élastique kozala makasi naturellement atozo kanga te okomona ke moninga akoti pe avandi. Ok, maman Isabelle, je te montre ma voix là. Suka vraiment il y a une émission. À chaque fois tu clôturer émission pour rappeler vraiment votre numéro. Parce que bazo benga bengo mingi au chambongo o expliquer ba on que soit futimbo en futambo place boy. Bon na nyonso wana nga na senga kana mutu benga na numéro na nga ya 089 94 42 825 089 94 42 825. Soko bengi ngai en tout cas soko za musika na koyebi soki na western ou bien na monogram kuna okokoma kombo kumakamba patience okokoma mama Israël a joité okokoma kulokola kulutu malokola makala kalokola kala mbalokola mbabola ekobima nini kumakamba eza kombo ya pasite po congolais moko te ya bosani kombo ya nkamba wana obomona bato ebele bayebi yango Afrique mobima na bamindele bayebi nkamba doso kumakamba patience kombo nangeza capacité okomika okomi kulokola kulutu kalokola kala malokola makala mbalokola mbabola. Mais soko lobi nazana makoki ya western na monogram te na ke na agence bana mboka kuna okoyebisa bango Wahel kumakamba patience Wahel kumakamba patience. Donc c'est-à-dire que H lokola hôpital, H ya hôpital, W ya western, A ya ami to Angola, H ya hôpital, E ya ema, L ya nini, L eza nini, L ya langue, L ya langue, sikoyo E ya ema. C'est-à-dire que Wahele kumakamba patience. Mais ce que ça na western ou bien na monogram olobaka kumakamba patience. Ce que côté mususu ndo kende Wahele kumakamba pas 3 okomi tous les 3 no wana obenga na numéro nanga o ya 089 94 42 825. Allez soko chembongo na koza message wana ngai pe na ko répondre yo na ebiso place okende kozwa biloko soki biloko eza na biloko na mboka oyo kozala na ko ebiso place kozwa biloko ata na Londres ata na Belgique ata na France ata na Allemagne ata na mboka nini place nyonso yo zali eza na Afrique ata eza wapi en tout cas soko benginga tokosolola. Numéro mususu eza 09 98 87 85 95 09 98 87 85 95. Tant na zo ambale koli na yo na okangelo ba photo na WhatsApp. Donc c'est-à-dire que numéro nanga WhatsApp ezali 082 83 70 50 4 à la fin. Donc 082 83 70 50 4 na suka. Donc numéro wana yo mtoza na WhatsApp to ko solo la mingi epi na ko kangelo ba photo akoli na yo
koli ekomi okangeli nga photo so na tindaki okende kozwa quelque part soko ozwango okangela nga photo olakisa nga tala koli nazwi yango oyo tokosola makasi moto aza mpe na scape tokosola makasi nde kaka kolinga tosola façon nyonso osepela tosola tosolola naza mama ya bino nasalaka kaka biloko ya batiombo te babengaka nga mpe mpona mafuta kopakola mpona koyesa tolo munene mpona koyesa mpe babase minene mpona kokomisa suki ebele misu pembe komibongisa donc likambo moko na moko ya nzoto na yo soko obengi ngai okomona ke ça va aller naza wa bino nazokoba kozala wa bino. Ok, mafuta ana pesa ya bamibali mafuta ana ya basi na ya bamibali garçon nyonso alingaka loposo ne ezala kitoko na fille oyo aboya pembe ya maladi pembe ya maladi eza pembe ya hydroquinone mutu so pakola aza na pembe ya hydroquinone aza deja azobela nini azobela hydroquinone parce que eza na baconséquence ebele biso mbasu biso banduta batampon donc ozo vivre na biloko na nzoto parce que hydroquinone ezotambola na nzoto il faut za na pembe moko ya naturel oyo euti na bavivifiant pembe euta na bavivifiant euta jamais na bahydroquinone na bachimique alors mwindu ya kitoko chocolat ya kitoko en tout cas nyonso wana na bolisaka bino biloko eza na Kinshasa eza pe na poto na mboka oyo biloko ezali te yo kosala ka frete ya mbongo eza na mboka oyo biloko eza biloko wana eza yo te eza baoyo basi bafutaki mbongo yo pe soko oza na posa kozwa eloko kuna futa mbongo benga ofuta mbongo na Kinshasa na koyebisa yo combien yo kocha awa pe na koyebisa yo combien yo okende kopesa esika okende kozwa biloko na yo parce que eloko par exemple soki eloko wana eza par exemple $200 $60 okende kopesa esika nini okozwa eloko wana bien aimé to travaka bongo mais muto alukaka te nakende kona kobenga yenzela mulai bien aimé biloko a traitement bazwaka ngona moyibi te ezalaka te okomona kenga pe na travaka kana bato bazaka honnête soki ka kobengi yende ngwana tekelanga bakoyebiso benga mama Israël la joie omona kateke ekolekela yo po nalingi otekelanga eloko boye mama Israël la joie lobi na ye pano te nga nazaka clair mikolo nyonso tana lobaka biloko na bino esi ekomi eza mpona bato batindaki bambongo na bango eza mpona bato batindaki bambongo na bango nde biloko na bango esalaka nini ekomaka ozomona ntango biloko ekomaka eza na bato mosusu oyo ntango biloko ekomi na kolekisa kelke biloko ka ndambu seulement mpona oyo aza na chance ya kozwa ngo le même jour na mboka ana esika biloko ekomeli mais okomona mpenza mutu alingi na ye kobenga te mpona kotuna biloko en tout cas benga mama Israël la joie azali mama na yo azali mutu mosusu te pose bakestion nyonso ndenge olingi epuis ndenge naza munganga na yo kopesa nga zala na esengo makasi ndenge mama munganga alingi alia mbongo na yo po soki pe munganga pe akoki pe koboya kolia mbongo na yo munganga pe mosusu omona aza pe na tante ya kozwa ta mbongo no po soigner yo mais na tango okuta na munganga oyo aza na temps nyonso a disposer temps na ye ya kosoigner yo zala na esengo ya kopesa mwa quelque chose kwa lia kopesa mbongo te kopesa mbongo ya mitema mibale te ya badute te eske et puis ozopesa mbongo wana ozomona ke je dépenser na pesi mbongo na nga non soko pesi mbongo na yo na esengo opesi penza mbongo na yo na esengo nyonso okosepela parce que guérison na yo eza certain guérison na yo eza na échec te pourquoi parce que oza na esengo ya komona ndenge docteur azolia mbongo na yo mais soko oza mutu oyo médecin azoyoka nano elobelino ya makambo mbongo neti soki napesi mbongo na nga bonga nazobanga mpo nayebi yo te oyoki nde bamosu baloba namona yo te nayebi yo te sikoyo na kopesa mbongo ka boye pesa mbongo na nga ka boye omoni ke naza na confiance te biloko yango eza nanu ndenge nini o ozosanti mpenza elobeli ya moto eza na tendresse te mais moto aza na elobeli ya tendresse yoka ndenge alobaka mama naza na problème tel bonga pe na kotuna problème wana esali combien de temps oyebisi nga ok bon naza na traitement na yo kende na banque futa autant
tango auti na banka benga oh mama na che ok ngasi ko mama na bandi ko poser ba question na poser ba question et puis nga mama Israël a joie jeudi nazalaka na église toute la journée ezana mutu mususu soki amoni téléphone nga jeudi na oyamba te abandi ko kanisa kenga naza on dirait na melie mbongo omoni mbongo bino boyoka mbongo mutoki ya mutu eza mutoki ya mutu baliaka mutu mbongo kaka boete ozwi kaka mbongo mutu bolie ça n'existe pas soko tindi mbongo na yo ngana kotindelo pe bakisi c'est ça na kolia mbongo na ote neti mutu mususu aza na tendresse te azogangela docteur azofinga docteur na 3 jours apamba mbongo atindi mbongo lia seulement 3 jours biloko nan peut-être biloko eza na poto neti actuellement nde toyo babo biloko eza na poto bon il arrive des fois biloko si na poto bato na poto baye apona ozo biloko pananga okomona mutu atindi mbongo par exemple c'est sali 3 jours na maboko na yo tala Ginette osoyo ka langage uzungisa mbongo nanga na kanisa kiso na pesi mbongo ka lelo na sabilo ka lelo bandeko ata frère tango et puis tango penza obengi mutu azo biso par exemple que bon na tindelu eloko na so tindelu eloko na agence tel par exemple lundi et que monique lundi wana ozo eloko te est-ce que okoki ko benga te poyeba pourquoi eloko wana comité directement bandi ba message à mabe pourtant mususu benga ki mama Israël a Joshua qui était pour maman kenda ki église ko bondela pona yo ponga na kenda osambela pona batu nyonso nga soignaka polo biko e utaka panzambe chaque jeudi nga nakotaka mabondeli pona bino mutu azali na besoin de traitement babenga ka e patient parce que pour patient aza na patience azo yoka oyo médecin azo yebisa ye eza chose facile te ozumbo wa mutu olia okolia mbongo pourquoi eza na mutu mususu komona oyebisa le bino place biloko par exemple otindi biloko zokende na Belgique okomona ke contre temps moko esami biloko eke na Hollande ozomona bon omoni biloko no fallait comme na Belgique et comité bon zwa numéro ya Hollande tinda par exemple 20 € achelo kolio na poste ozozongo jour tel atomboki mutuni na yo kelaka munganga na ete na yebaki kaka ekoma na Belgique ekomi su ya Hollande soki eza bongo te zongiselanga mbongo na ngai ekomi su ya kopesa ba 20 €. Est-ce que mutu azalaka nesengo munganga alia mbongo na ete aza mutu moko na yebite soki munganga nini ya mokilo aotikala osepela na ata moke parce que munganga aliaka mbongo ya esengo mbongo ya kimia par rapport à attitude au patient na ye azana mais soki déjà patient oza na attitude ya mabe munganga liboso na yo pe akozala lokola vraiment zomona nga yebi ata valeur na nga te vraiment nga penza mutu nazo soigner azogangela nga vraiment boye nzambe na ngai natindeleka mbongo nazo ozomona po ozomona penza ke mutu wana ayebi valeur a munganga na yete ayebi ata valeur a mutu wana te ayebi te nini esali ke mutu wana lelo akoma munganga par exemple nga pona koma lelo munganga ezali nzambe ye moko nde mutu avisitanga atalisinga biloko nga na kosoigner nango bato et puis mabondeli ya ndenge nini et puis ba jeune ya ndenge nini et puis ba retraite ya ndenge nini pona kobanda déjà ko soigner mutu tina moya lelo na koma na niveau oyo alonga na kokotika nzambe te soki nga na tiki nzambe pa oboto na nga musala te yango wana omona kate eloko ya bana na nzambe ebongi na bambwa te donc mwana na nzambe azali koyeba esika eloko na ye ezali mwana na nzambe nyonso eloko no ezali awa na maboko ya mama Israël a joie traitement na yo ezali zala na patience zala na esengo mokolo ezali ngai na kokota na poto na tambola na bamboka nyonso ya poto logique eleka bino ndelo te banda bokenda poto botala bamakambo ya agence ndenge ezalaka neti sikoyo biloko deja eza na poto oyo nyonso kobenga nga na Londres biloko ezali bientôt biloko ezokoma na Belgique et puis lundi biloko ezokoma na France pona bato nyonso bapesa kimbongo pe pona ba oyo nyonso deja bazozwa biloko na bango nzambe apambola bino yo muto za musika ozana besoin akoli ya chombo ya kana yo soko bengi ozozwa biloko na sans problème kana semeno soko za na Londres otindelinga mbongo no kaka lelo ozozwa biloko na yo zala na esengo ya kokende kopesa quelque chose na esiko zokende kozwa biloko wana
parce que na mbongo nga na kosenga yo na koyebi soki longola $60 okende yango kuna tosaka bongo me nga na kamwaka parce que na bato bazouta na Londres wana bazouta na bapoto mpona koya kozwa biloko baza bato moko bazodepanse bambongo na bango bazodepanse bambongo ebele donc afuti biye na ye ba 800 € atamboli 8 km na avion akomiti awa ye wana bandi kozonga mutu ya ndenge wana ye kozwa eloko na Afrique attitude nini okoki koafishe liboso ya mutu wana mapapa soki oza mutu ayebi nzambe mutu a manière malamu okoremercie ye kobata merci yango wana tosana bino elongo kati na kobongisa bino bato nyonso ba bonne manière nzambe apambola bino parce que lobiko na bino ezali lobiko na bino ezali traitement ya chombo na mama Israël la joie échec ezate échec vraiment chez maman Israël la joie jamais vraiment ezala na comme vraiment na suka émission oyo donc cette émission c'est ça que n'appelle merci vraiment hein na Pyrrhus Bunga depuis Ukraine mon boss pourquoi pas na vena nga mwa sola bien makasi hein au vraiment messana ko sola de tout le temps bien merci ntima d'état costaud quoi na bossa ntepe na mishika mutombo na chez maman Israël la joie te mishika na obenga na de chez maman Israël la joie en tout cas mishika parce que zali pourquoi pas na mwambi sengula bana tu Hollande na lingi bino mingi pour linganga mingi ba fan na ke boze belé vraiment bozo benganga na linga bino mingi na bosse TV na Pascal Bukas na Sweden via solara bien na ba euro na ba dollar en tout cas vraiment pourquoi pas na Gombe Ndombele Gombe Ndombele en tout cas pour ma merci na yo la Gravis Makasi mon ami on a kati ya Mali pour les suba bazar bien donc Gravis déjà osé ba bazar bien toujours la kaki biso déjà parce que on a pas échec jamais dans le commerce na yo la possibilité Rachid Chogo batutu balinganga venanga mo Claude Nombas imprécis hein il y en a pas chose pour partout aux allez bolinganga mingi na pesi nombote et même boma batu nyos balinganga Jeanette Moka na yo risible ko toza vraiment na Paris bambote comme na yo c'était maman secrétaire Sandrine ko toza vraiment bambote vraiment et comme la vie